Yenge keno. Yenge keno. Yenge keno na bino bonso bandeko na ngai. Na kombo ya Mfumu Nzambi Kimbangu, oyo azali Nzambe ya mokili mobimba. Yenge keno. Tongi tobanda sambila na biso na bomesano na biso na lolenge oyo biso tosalaka. Tongi tobanda sambila. Bafwa bamefuluke yaye fwa bamefuluke umalele bamefuluka oh bafwa bamefu oh kumalele kumalele bamefuluka oh bafwa bamefuluka Bafwa bamefuluke takimbangwe bafwa bamefuluke umalele bamefuluka o oh, bafwa bamefu o oh, kumalele kumalele bamefuluka oh, bafwa Bamefuluka. Bafwa bamefuluke yaye bafwa bamefuluke kumalele bamefuluka oh bafwa bamefulu oh kumalele kumalele bamefuluka oh bafwa Amefuluka bawa bakola muke yaye bawa bakola muke bakola muka o oh, bawa bakola o oh, ata balali ata balali bakola muka o oh, bawa Bakolamuka bawa bakolamuke takimbangwe bawa bakolamuke Ata balali bakolamuka oh bawa bakola oh ata balali ata balali bakolamuka oh bawa bakolamuka Bafwa bamefuluke yaye bamefuluke yaye kumalele bamefuluka oh bafwa bamefulu oh kumalele kumalele bamefuluka oh bafwa bamefuluka Mukumbwa tata nzambi ya mpungu tulendo mpungu tulendo mpungu tulendo mukumbwa ngeye mfumu kwanza ya yonso mukumbwa ngeye mfumu kwanza ya mvimba mukumbwa ngeye mfumu nzambi ya nsemi mukumbwa ngeye mpungu tulendo kwa tulendo mfumu wa bamfumu mfumu wa banzambi mukumbwa ngeye tata batata Mukumbwa ngeye mfumu wa bampeve ngewe na mfumu nzambe to kimbangu ngewe na mfumu wa bamfumu ngewe na mfumu ame nzambe ame tata ame bika lusaku munu kwange tata nzambe to mfumu nzambe to kimbangu lwasikila beto banso mukumbwa nge mpungu tulendo tulombele boingeta Ingeta. Mukumbwa tata Kimbangu tobengi na nsia bafwa kuna na Kalunga. Tata Kongo tata Kongo yenge keno. Yenge. Batata ba mpungu tulendo yenge keno. Yenge. Bangunza wa lulendo yenge kenwe. Yenge. Ne mbuma nsamu mingi yenge keno. Yenge. Ne mwanda matai yenge keno. Yenge. Ne ndosi mautoko yenge keno. Yenge. Ne mbemba mavona ntangu yenge keno. Yenge. Ne matswa yenge keno. Yenge. Ne ntoma ntwalani yenge keno. Yenge. Ne kodi mpwanga yenge keno. Yenge. Ne mpadi buka makengo yenge keno. Yenge. Ne mbianda ngunga yenge keno. Yenge. Ne sengele mbele yenge keno. Yenge. Ne tuti dia tia yenge keno. Yenge. Ne makela yenge keno. Yenge. Indolo David yenge keno. Yenge. Mopepe Andre yenge keno. Ne Nsango Mpamba yenge keno. Ne Wamba Major yenge keno. Ne Bachaka David yenge keno. Ne Kukakila Bayingisa yenge keno. Ne Kiese David yenge keno. Ne Fingidi yenge keno. Ne Bavweza Jean Gerard yenge keno. Ne Muya Lumbala yenge keno. Ne Kimpuni yenge keno. Ne Chikeba Tindita Nsimbilila yenge keno. Yaya Kiakukalamika yenge keno. Yaya Ngolo Isofali yenge keno. Yaya Vita Nkimpa yenge keno. Yaya Kinzembo yenge keno. Yaya Mikala yenge keno. Yaya Kimbangi yenge keno. Bikalusa kumunu kwa beno banso bankulungunza lwasikila beto lwasikila babena Kongo nyonso mukumbwa tata Kimbangu tulombele boingeta. Mukumbwa tata Kimbangu tobengi pe bankulu bia nkanda dia bantu beno banso yenge keno yenge keno yenge keno bikalusa kumunu kwa beno lwasikila bana banso mukumbwa tata Kimbangu tulombele boingeta. Tobengi bisimbi banso, bisimbi bia mupepe, bia maza, bia ntia, bia ntoto, bia ndungunu, bia mvita, bia mpulusu, bia lutanunu, bia kimbuki, beno banso, yenge keno, yenge keno, yenge keno, bikalusa kumunu kwa beno bisimbi dieto, lwasikila beto banso mukumba tata Kimbangu tulombele boingeta. Mukuma mpungu tulendo yenge keno na beno banso bankulu ngunza bankulu kya nkongo bankulu bya nkanda bya bantu pe bisimbi banso yenge keno yenge keno yenge keno mukumba tata Kimbangu nasengi na bino boza na biso kintwadi pe kimbangi na mutu nyonso azali kolanda video oyo bisika ezwami moko na moko na biso bozala na moko na moko lusaku munu na bino ezala na moko na moko na molimo mpe na mosuni mokumbu ya tata Kimbangu mpe na basambila na biso tozali kosala boza na biso kintwadi mpe kimbangi na molimo mpe na mosuni mokumbu ya tata Kimbangu tulombele boingeta. O ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele o ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele o ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele yaya o mama mafuta bavondele yaya ngalowile bavondele yaya o vita nkipa bavondele yaya ngalowile bavondele o ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele ya ngalowile bavondele yaya ngalowile bavondele yaya o bangunza bavondele yaya ngalowile bavondele ya o bangunza bavondele ya ye ngalowile bavondele ya ya o bangunza bavondele ya ya ngalowile bavondele o ngalowile kokatele ya ye ngalowile bavondele o ngalowile kokatele ya ya ngalowile bavondele ya ya o bangunza bavondele ya ya ngalowile bavondele ya ya o bangunza bavondele ya ya ngalowile bavondele ya ya o bangunza bavondele ya ya ngalowile bavondele ya o ngalowile bavondele ya ya ngalowile bavondele ya o ngalowile bavondele ya ya ngalowile bavondele ya o bangunza bavondele ya ya ngalowile bavondele ya o bangunza bavondele ya ya ngalowile bavondele ya ya Mukumba tata Kimbangu tozali kosenga milemvo ya mabunga na biso nyonso, bolimbisi ya mabunga na biso nyonso epa bankulu na kombo ya Mfumu Nzambi Kimbangu, po ete balimbisa biso. na etamboli na biso, na ba langage na biso, na ba comportement na biso, na lolenge tobetisami mabaku mpe tobeti baninga mabaku. Na kombo ya Mfumu Nzambi Kimbangu, moto na moto bisika ezwami ye asenga bilemvo, milemvo, milemvo epai ya bankulu na kombo ya Mfumu Nzambe to Kimbangu. Tosenga milemvo, tosenga milemvo biso nyonso mokumba Mfumu Nzambi Kimbangu. Mokoma mpongo tulendo mfumu eto Kimbangu na kombo na yo tata Kimbangu nazali kosenga milemfo mabunga na ngai nyonso epa bankulu na kombo ya tata Kimbangu bankulu kya nkongo bankulu ngunza bankulu ya nkanda dia bantu ya nkanda dia me Batata ba mpungu tulendo, tata Kongo pe beno banso. Ndemfukila munu, ndemfukila munu, ndemfukila munu masumu manso. Ndemfukila munu, ndemfukila munu, ndemfukila munu masumu manso. Ndemfukila munu, ndemfukila munu, ndemfukila munu masumu manso. Mokumbu wa tata Kimbangu, nasengi milemfo, milemfo, milemfo ya mabunga na ngai nyonso. Oyo nasali esepelisi beno bankulu te pe tata Kimbangu, na ba reaction, na ma langage, na ba sentiment, na maloba, na etamboli. Na lolenge nakweyisami mpe nakweyisi nabeti baninga mabaku, mokumba tata Kimbangu, nasengi milemfo epa bankulu, milemfo, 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 bolimbisa ngai mpe bolimbisa biso banso, mokumba tata Kimbangu, bolimbisa mabunga na biso nyonso, bolimbisa, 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 mokumba tata Kimbangu, mokumba mfumu ba mfumu, Bolimbisa, bolimbisa, bolimbisa. Mukumbu tata Kimbangu, mukumbu mfumu ba mfumu. Bolimbisa mabunga na biso nyonso. Tosenga milemvo, tosenga milemvo. Mukumbu tata Kimbangu. Bolimbisa mabunga na ngai nyonso, mukumbu mfumu eto Kimbangu. Mukumbu mpungu tulendo. Mukumbu tata. Mukuma mfumu eto Kimbangu. Milemvo, milemvo. Na koma mfumu Nzambi Kimbangu, tosenga milemvo, tosenga milemvo. Mukumba tata Kimbangu. Tosenga milemvo biso nyonso. Mukumba mpungu tulendo. Tosengi milemvo. Sikoyo Yenge Kieno, sikoyo na bomesano moto na moto azo recite eh, mbila milemvo na nsima na yanga nga so nalobi moto na moto arecite yango. Mukumbwa tata Kimbangu bika mbangiza ntoto mbangiza mazulu ndevukila munu mukumba tata Kimbangu tulombele boingeta. Mukumba tata Kimbangu bika mbangiza ntoto mbangiza nzulu ndevukila munu. Mukumba tata Kimbangu bika mbangiza ntoto mbangiza mazulu ndevukila munu. Mukuma mfumu Nzambe to Kimbangu bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu Nzambe to Kimbangu bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto zimbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu nde mfukila munu. Nzambi Kimbangu bika mbangisa ntoto embangisa manzulu mundu afukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto zimbangisa mazulu mundu afukila munu. Mukuma mfumu Nzambi Kimbangu bika mbangisa matoto mbangisa manzulu mundu afukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto zimbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu Nzambi Kimbangu bika mbangisa ntoto embangisa manzulu mundu afukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto zimbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu Nzambi Kimbangu bika mbangisa ntoto embangisa manzulu mundu afukila munu. Mukuma mfumu eto Kimbangu bika mbangisa ntoto mbangisa mazulu nde mfukila munu. Mukuma mfumu Nzambi Kimbangu bika mbangisa ntoto embangisa manzulu mundu afukila munu. Mukuma mpungu tulendo matondo kwa beno bankulu na koma mfumu Nzambe to Kimbangu lolenge bosili kolimbisa oyo ezali mabunga ya biso bana na bino na kombo ya tata Kimbangu. Bosili koyoka bosenga ya milemvo ya moko na moko kati na biso lolenge tosili kosenga milemvo epai na bino bankulu. Matondo, matondo, matondo kwa beno banso lolenge bosili koyoka pe bosali yango bokokisi pe bolimbisi. Mukumwa mpungu tulendo tulombele boingeta. Ingeta. Tozosala mbila oyo sono abi ingeta mutu nyonso azongisi ingeta tozala concentre. Mukumbwa ku tata Kimbangu nge chilomba chia lwaku ya nkala yame mpe ntemo lwaku ya kala yame bika ndungunu lwaku lwa kala emono mukumbwa tata Kimbangu tulombele boingeta mukumbwa tata Kimbangu nge chilomba chia lwaku wa kala emono mpe ntemo lwaku wa kala emono bika ndungunu lwaku lwa kala emono mukumbwa tata Kimbangu tulombele boingeta mukumbwa ku tata Kimbangu nge chilomba chia lwaku lwa kala emono mpe ntemo lwaku lwa kala emono bika ndungunu lwaku lwa kala emono mukumbwa nge tata Kimbangu tulombele boingeta. Oh ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walulendo. Oh ya ye ya ye ya ye walulendo. Oh ya ye walulendo. Oh walulendo talabane walulendo walulendo simba bane walule. Oh walulendo mona bane walulendo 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 walule. Oh walulendo tala bane walulendo walulendo mona bane walule. Oh walulendo fula mbevwe walulendo walulendo munulendwe walule. Oh ya ye munulendwe walulendo. Oh ya ye walule. Oh ya ye ya ye ya ye walulendo ya ye ya ye ya ye walule. Oh walulendo talabane walule. Oh walulendo fulambevwe walule. Oh walulendo mona bane walule. Oh walulendo tala kongwe walule. Oh ya ye munulendwe. Oh ya ye munulendwe walule. Oh ya ye ya ye ya ye. Ya ye ya ye ya ye walule. Oh takimbangu talabane walule. Oh takimbango fulambevwe walule. Oh takimbango fulabane walule. Oh takimbango fulabane walule. Oh takimbangu talabane walule. Oh takimbangu mona mwane walule. Oh takimbangu tala kongwe walule. Ndo takimbangu tala kongwe walule. Oh takimbangu tala kongwe walule. Oh takimbango mona bane walule. Oh ya ye munulendwe walule. Ndo ya ye ya ye ya ye walule. Ndo ya ye ya ye ya ye walule. Ndo oh ya ye walulendo. Yenge keno yenge keno yenge keno. Moto na moto asenga mpeve ya moto ya lulendo ya batata ya bangunza. Mpevo esalaki pa bapapa na biso bambumba nsamu mingi bakoko na biso wana. Bapapa Matai Mwanda, bapapa Ndosi Mautoko, bapapa Ntwalani, bapapa Mbemba Mavonda Ntangu, Nsengele Mbele, Mpadi Buka Makengo. Bapapa Kukakila, bapapa Wamba Major Bachaka, bango nyonso nasengi mpeve wana ya lulendo yango nde tosenga mutu na mutu asenga yango. Mpeve wana elongola nyonso ba ego, bizaleli ya mabe kati na biso, echange mpe convertir biso. Mpeve wana ezala en permanence kati na biso na kombo ya Tata Kimbangu. Mpeve wana ekomisa biso moto, mpo mpeve wana ye wana nde Tata Kimbangu. Mpe afongola biso ba bilemo nyonso ya kimpeve, abakisela biso susu bwania mpo ete tobima na nzela ya mabe, tolanda nzela oyo ya pole na kombo ya Tata Kimbangu. Tozali kosenga mpeve wana, tosenga mpeve wana, tozala concentre, tozala concentre, tozala concentre. Mutu na mutu asenga mpeve, distraction te, tosenga mpeve. Mokumbu ya Tata Kimbangu tosengi. Mokumbu wa Mpungu Tulendo, Mfumu to Kimbangu, tozali kosenga mpeve ya moto ya lulendo ya bangunza Tata Kimbangu. Nasengi mpeve no ya lulendo ya batata ya bangunza oyo esalaki epai bapapa na biso wana nyonso. Nasengi mpevo wana nde ekita kati na biso, kitisa mpevo wana kati na biso, tondisa ngai na mpeve wana ya moto ya lulendo Tata Kimbangu. Mokumba ngai Tata Kimbangu, nasengi tondisa ngai na mpeve no ya moto ya lulendo, ebuka nyonso oyo ezali ba ego, bizaleli ya mabe nyonso kati na ngai elongwa, ba vie ya baposa ya mokili ya nzoto nyonso elongwa na kombo na yo Tata Kimbangu. Ekomisa ngai moto mpeve wana oyo ezali yo moko akota kati na ngai, kota kati na ngai Tata Kimbangu, na kimpeve na yo osala kati na ngai en permanence na molimo mpe na mosuni, ofongola babilembo nyonso ya kimpeve, oranda ngai puissant, olongola bamabe nyonso na bomoi mpe na nzoto na ngai ebima mosika. Mokumba ngai Tata Kimbangu, nakoma moto, nakoma moto, nakoma moto. Nasengi kotisa mpeve no kati na ngai, kotisa mpeve no kati na ngai Tata Kimbangu, tondisa ngai na mpeve no, efongola babilembo nyonso ya kimpeve, ebuka bizaleli nyonso mabe, epesa ngai makasi ya kimpeve, ekomisa ngai moto. Mpeve no esalaki epa bakoko na biso ya bangunza. Nasengi mpeve wana kitisa kati na biso, mpeve wana kitisa kati na biso, tondisa ngai na mpeve no ya moto ya lulendo ya batata Tata Kimbangu. Tosenga mpeve, tosenga mpeve, tosenga mpeve. Tosenga mpeve ya moto ya lulendo. Tosenga mpeve ya moto ya lulendo ya batata. Tosengi mpeve ya moto Tata Kimbangu, mpeve wana esala kati na moko na biso, esala kati na moko na moko na mutu na mutu, mutu bisika ezwami ye oyo azali kolanda video oyo. Nasengi tondisa na mpeve na yo elongola kati na bambomoi mpe na banzoto na bo bamaladi, baliwa, bamipepe ezakadi ya mpemba, bizaleli mabe na kombo ya Tata Kimbangu azali mfumu ya bamfumu. Nasengi mpeve na ya moto ezala kati na biso. Yenge keno, yenge keno, yenge keno, yenge keno, yenge keno. Tozali kosala mbila oyo yango efongolaka mamu nyonso eza ya kokangama. So nalobi ingeta, mutu na mutu azongisi ingeta. Tozala concentre. Mukumbu Tata Kimbangu ngeya uzibilwanga ngolo za zonsono mukumbu akunge tshibokila bakulu bame ya kanda dia munu pe bankulu kya nkongo bankulu ngunza kadi bazibula mawonsono makangama maluzingu lwame ibobo luzibula muelame muvimpi kyame bisalu byame kuela kyame ibuta kyame mukanda dyame ndwenga zame nsilulu zame mulumbu kyaki bunavo zimpova za bantu bambi ikulu bokele bakulu luiza lwa zibula iluku nkutu iluku nkutu la mukumbwa Tata Kimbangu tulombele boingeta. Mukumbwa Tata Kimbangu nge uzibulanga ngolo za zonsono mukumbwa mukumbwa kunge tshibokila bankulu bame ya nkanda diame bankulu ngunza bankulu kya nkongo pe bamfumwa lutanunu ya ndungunu ya mvita ya kimbuki pe ya mpulusu Kadi bazibulama wonso no makangama mu lizingu luame, ibobo luzibula muelame muvimpi kiame, bisalu biame, kuela kiame, ibuta kiame, munkanda diame, nduenga zame, nsilulu zame, mulumbu kiaki bunavozi mpova za bantu bambi, Ikulu bokele bankulu luiza lua zibula iluku nkutula mukumbwa tata Kimbangu tulombele bo ingeta. Mukumbwa tata Kimbangu nge uzibulanga ngolo za zonsono mukumbwa kunge tibokila bankulu bame ya nkana dia munu Pe bankulungunza bankulukia nkongo kadi bazibula mawonsono makangama mu luzingu luame, ibobo luzibula muelame, mu mvipi kiame, bisalu biame, kuela kiame, ibuta kiame, mu nkanda diame, nduenga zame, nsilulu zame, mulumbu kiaki buna vozi mpova za bantu bambi, ikulu bokele bankululuiza lua nzibula iluku nkutula Mukumbwa tata Kimbangu tulombele bo ingeta. Ingeta. Oyo tozosala siko mbila ya mfumu wa mvita, moto aza na bitumba, opesaka epesaka makasi ya kobunda bitumba. Mukumbwa tata Kimbangu, mukumbwa nge mfumu ya bamfumu, mfumu ya bampeve tatame. Ngeti kubokila mfumu ya mvita, wiza wakota muzimvita zame. Kadi zimvita zitelamene muzimungolo zame. Zintantu dia nkanda pe banso bantelamene muzimbi kadi bankuvondai. Ibuna ndombele bau bonso no basotuka muzimbi zau mpe kabalendi kundendako. Mfumu wa mvita, mfumu wa mvita, mfumu wa mvita. Waku, wiza wakundwanina muzimvita zazi, wiza wakungumisa muzimvita zozo. Ndombele ngolo zaku kadi zakota munitu zame kadi yanunga muzimvita zazi. Mukumbwa tata Kimbangu tulombele boingeta. Ingeta. Mukumbwa tata Kimbangu Mukumbwa nge mfumu ba mpeve mfumu ba mfumu tata me tata na mono nge chikubaukila mfumu ya mvita wiza wakota muzi vita za me kadi zivita zitelamene muzi mungolo za me zintantu dia nkanda dia me pe banso bantelamene muzimbi kadi bakumvonda ibuna ndombele bau bonso no basotuka muzimbi zau mpe kabalendi kundenda ko Mfumu mvita, mfumu wa mvita, mfumu wa mvita, wiza wa kundwanina muzivita zazi, wiza wa kungumisa muzivita zozo, ndombele ngolo zaku kadi zakota munitu, zame kadi ya nunga muzivita zazi, mukumbwa tata Kimbangu tulombele boingeta. Ingeta. Mukumba tata Kimbangu, mukumbwa nge mfumu ba mpeve tata na mono, nge tshikubokila mfumu ya mvita wiza wakota muzi mvita zame, kadi zi mvita zitelamene muzi mungolo zame, zintantu dia nkanda diame pe banso bantelamene muzimbi, kadi bakuvonda, ibuna ndombele bau bonso no basotuka muzimbi zau mpe kabalendi kundenda ko. Mfumu wa mvita, mfumu wa mvita, mfumu wa mvita, wiza wa kundwani na muzimvita zazi, wiza wa kungumisa muzivita zozo, ndombele ngolo zaku, kadi zakota munitu zame, kadi ya nunga zivita zazi, mukumbwa tata Kimbangu tulombele bo ingeta. Ingeta. Tozali kosala mbila ya, ya kimbuki. Moto oyo nyonso azo kobela, aza na problème ya sante, mbila oyo esengeli ya kosala mikolo na mikolo yango oyo. Normalement, il faut osala yango 27 fois na tongo, midi, pokwa soki oza moto ya maladi mpo na problème ya sante. Mais par rapport ya temps, tozosala yango kaka 3 fois. Mutu na mutu asala effort azala nango mpo asalaka. Mukumba tata Kimbangu, tata Kimbangu nge nsemi ya bionsono nge lulendo luaku mukumbu aku zimpeve za zonsono zizakamanga nge tibokila bankulu ba wonsono bankanda diame dia nkongo dia ngunda dia ngunza nge tshikulu bokila luiza luaku nsalisa muyela kietshi kunkuamisa ibuna vumpova za bantu bambi vomambi mamono mosi vobela kya nkadia mpemba vomubela kya mpamba mukumbwa tata Kimbangu lukatula mambu mambi idiambu ya baka mvimpi lukumvana ngolo munu lendo lwa tata Kimbangu mukumbwa tata Kimbangu tulombele boingeta. Mukumba tata Kimbangu, tata Kimbangu nge esemi bia bionsono nge lulendo luaku mukumbwa ku zimpeve za zonsono zizakamanga nge tikubo nge tibokila bankulu ba wonsono bankana diame bankulu ngunza bankulu kya nkongo nge tinkulu bokila. Luiza lwa kunsalisa muyela kieti kunkwamisa ibuna vumpova za bantu bambi vomambi mamonomosi vobela kya kadia mpemba vomubela kya mpamba mukumbwa tata Kimbangu lukatula mambu mambi idiambu ya bakamvimpi lukuvana ngolo munulendo lwa tata Kimbangu ibona tulombele bo ingeta mukumbwa tata Kimbangu nge nsemi bya bionsono nge lulendo lwaku mukumbwa kunzi mpeve za zonsono zizakamanga ngeti kubokila bankulu ba wonsono bankanda diame pe banso ngeti nkulu bokila luiza lwa kunsalisa muyela kieti kunkwamisa ibuna vumpova za bantu bambi vo mambi mamonomosi vobela kyakadia mpemba vomubela kya mpamba mukumbwa tata Kimbangu lukatula mambu mambi idiambu ya bakamvimpi lukumvana ngolo munulendo lwa tata Kimbangu ibuna tulombele bo ingeta ibombo ibobo. Oh Nzambia me, Nzambia me, Nzambia. Oh Nzambia me, Nzambia me, Nzambia me. Oh Nzambia me, tata do do noka. Oh Nzambia me, tata do. Ta Kimbangu Nzambia me, Nzambia me. Oh Kimbangu Nzambia me, Nzambia me, Nzambia me. Oh Nzambia me, tata do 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 ka. Oh Nzambia me, tata do do no ka. Bamindele kutu bavonda bangunza babaka losako mono. Ndele kutu bavonda bangunza babaka losako mono. O babeto bakanka kadiadia ndombe mupasi twendina. O babeto bakanka kadiadia ndombe mupa takimbangu Nzambia me Nzambia me. O Kimbangu Nzambia me Nzambia me Nzambia me. Oh, Nzambia me tata do doloka. Oh, Nzambia me tata do. Oh, Kimbangu mfumu me Nzambia me. Oh, Kimbangu Nzambia me Nzambia me Nzambia me. Oh, Nzambia me tata do do luka. Oh, Nzambia me tata do do duka. Moto na moto abenga oyo ezali bankulu na ye ya nkanda na ye bakoko oyo ya famille na ye baancetre na ye na lolenge oyo nalakisaki na video euti koleka ya de cela 3 4 jours video ya oyo na tosala dernièrement na explikaki ndenge esengeli moto na moto abengaka baancetre na ye. J'espère que moto nyonso akomprenaki yango. Oyo alandaki te azongela video oyo toleka aomona na suka ndenge na explikaki culte des ancêtres oyo tobengi luwawan, kobenga bankulu baancetre. Alors mutu na mutu asala lolenge oyo nalakisaki, abenga oyo ezali bakoko na ye, bakufi ya famille na ye, mpona babesoin, baposa mpe baproblème oyo azali na yango. Benga bakoko na yo mpona problème ya santé na yo, benga bakoko na yo mpona baproblème na yo nyonso, babitumba nyonso okutana nango, bacomplication na vie na yo, bamikakatano, badifficulté, bapasi, bainquiétude, tout. Bato baza wana mieux placé mpona korésoudre oyo eza baproblème na yo, eza bakoko na yo, bakufi na yo ya famille na yo. Alors benga bango na nkombo ya tata Kimbangu, azali Nzambe ya mokili mobimba. E exposé oyo eza posa ya motema no na nkombo Mfumu Kimbangu. Natikeli mutu na mutu temps asala oyo ya ye. Allez. Nkombo tata Kimbangu azali kobenga bankulu ya Nkongo, bankulu ya Nkongo, bankulu nza nabengi bamfumu nkanda diame. Nkaka Nkaka yokuchititi Nkaka maleka machimiti Nkaka pambulela Mwankazi chikeva Mwankazi chikeva sinatuni Ndeko nanga moso na ange Bino banso na siya banfu Bafuma lutanu ya ndongonu ya mfita ya mpulusu ya lutanu ya kimbu ngwisa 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 cimetière kitambo mpe ya kombe ya kimatiere bino banso ngwisa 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 cimetière ya kombe ya kitambo mpe ya kimatiere kuna na Kinshasa ngwisa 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 ni mokumba tata kimbangu nga nabengi bino nasenga bino kozala nkito mpe kimbangu bolongo na bifisa lufu etelemeli nga balolenge nyonso na molimo mpe na mosusu bolongola elembo liwa etelemeli nga mokumba tata kimbangu bolongola nyonso mabe eza na satana na bamaladi nyonso eza ba eza baposte eza bakasi eza mokumba tata kimbangu to nyonso na mosolo to ya kimoliki kadi bolongola etoile na ngai boprotege yango ebeba te couronne kibuku kati na botikali na boprotege yango ekoya te soki oyaki na singa bino bozongisa soki bomekaki kotransfere bozongisa soki mpe ezaka banga bocontinue toujours koprotege yango bokobisa bozwa bapouvoir baforce na nyonso bokotisa kati na bomoi. Otaki mbangu bakanga mpeve bakanga nko taki mbangu bakanga mpeve bakanga nko okimbango mvuluzi ya babo okimbangu mvuluzi eza oyaya Okimbangu tuwa takimbangu bakanga peve bakanga ko tamatai bakanga peve bakanga ko tata mbumba bakanga mpe bakanga nko Okimbango mvuluzi ya babo Okimbangu mvuluzi enza oyaya Okimbango utua Etala voila lulendo bafala mabalemba na yo Tala voila lulendo bafala mabalemba na yo Okimbangu mvuluzi ya babo Okimbangu mvuluzi enza oyaya Okimbangu utua Tala voila lulendo bafala mabalemba na dio Tala voila lulendo bafala mabalemba na dio Okimbangu mvuluzi ya babo Okimbangu mvuluzi enza oyaya Okimbangu utua Takimbangu bakanga peve bakanga nko Takimbangu bakanga peve bakanga nko Okimbangu mvuluzi ya babo Okimbangu mvuluzi enza oyaya Okimbangu utua Kimbangwe ya ye ya ye o tangu zimfweni munzangula mfu bangwe ya ye ya ye o tangu zimfweni munzangula mfu kimbangu dieto kimbangu dieto fula bane tangu zimfweni munzangula mfu kimbangu dieto kimbangu dieto tala bane tangu zimfweni Kimangwe ya ye ya ye o tangu zimfweni munzangula mfu Kimangwe ya ye ya ye o tangu zimfweni munzangula mfu Kimbangu dieto kimbangu dieto talabane tangu zimfweni munzangula mfu Kimbangu dieto kimbangu dieto tala Kongo tangu zimfweni. Kimbangu dieto, kimbangu dieto, talabane, tangu zimfweni, munzangu la mfu, kimbangu eh, ya ye ya ye oh, tangu zimfweni, munzangu la mfu, kimbangu eh, ya ye ya ye oh, tangu zimfweni, munzangu la mfu, kimbangu dieto, kimbangu dieto, fula bane, tangu zimfweni, munzangu la mfu, kimbangu dieto, kimbangu dieto, talabane, tangu Zifweni munzangu la mfumu. Yenge keno, yenge keno, yenge keno, bandeko na ngai. Il n'y a pas le plus grand nom que le nom Kimbangu na mokili oyo. Kimbangu aza na ebandeli te mpe aza na suka te. Kimbangu nkombo wana ezali nkombo oyo ebikisaka. Mokeli na nyonso bolobaka le créateur de l'univers. Oyo bolukaka nkombo des fois bomaskaka bakombo bopesaki bakombo ebele bakombo wana eza ya ye te. Nkombo na ye eza Tata Kimbangu, Fumu Nzambe to Kimbangu. Azali Nzambe ya mokili mobimba. Lobi na osala video moko na moi. Ntango na osisa makambo na osala heure na otikala dispo, je crois ata ba 16h 17h na ba soir, na osala video moko na ko expliquer bato makambo. Po lobi na osala direct ya ya sambila te parce que tondo osala so tosali boye après 2 jours tosali po totika pe video e respirer bo continuer osalela mais na osala video moko ya lobi eza ya sambila te na ko expliquer makambo ebele pe partir na ko expliquer yango na profondeur na yango na yango totika banzambe nyonso ya pamba pamba na totika banzambe ya mindele baza ya biso te mutu na mutu akangama na oyo eza bakoko na ye nzambe ya bakoko na ye oyo tobengi mfumu nzambe kimbangu oyo abikisaka oyo atombolaka oyo apesaka nyonso nkulu ya yambo ancêtre ya liboso ya mokili oyo ye wana kimbangu na yango bandeko ndenge na otoloba lobi video ya sambile eza te na ndosala après na ndosala après 2 jours nasala après 2 jours nasali mpo epermettre ba video ezwa temps mpe ya korespirer comme eza nango video etikala na youtube boza mpe na facilité lobi botiango lisusu borevoir bosali sambila botiango bosali sambila donc eh, tosala bongo mais sauf que lobi na osalaka video ya ya enseignement moko ezalaka juste pour 25 ou 30 minutes na koexplike makambo ebele na profondeur mpo mwana asi na explike yango eza te mpo ekozwa temps video ekoma molai eya koma une heure c'est pas bon faut ezala maximum 40 ou 45 minutes donc bandeko na nga napesi bana mbanza bilaka nyonso bayenge bayenge na bino partout na mokili na Congo na Kinshasa na, na Brazzaville na, na France na Suisse na États-Unis na Londres partout bayenge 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 na bino nyonso napesi mbote bayenge lisusu epa mama na biso Tuluka eh, mama Chikeva Tuluka mama Mfumu Alongo ya Mbanza Bilaka napesi bamama Kimbangu napesi bamama Yoko Gaini napesi eh, mama Masamba mama Masamba ya yo yango wana napesi mama Diasonama bambote napesi eh, bamama Rachel napesi bamama Nina eh, bambuta Mbenza napesi eh, mama Kiala Bonga eh, mama Kiala Bonga bambote na yo mpe napesi eh, bambote ebele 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 bambote na bino bayenge bayenge bayengi napesi Mary Mauricio ba Junior bino nyonso bayenge napesi bayenge bayenge pa babebe nyonso babebe na biso babebe yo kogaini yenge na bandeko nyonso na kombo ya tata Kimbangu tokutani lobi na 16h 17h na kosala direct mpona enseignement moko ekozala très important tokolobela makambo ebele alors botikala malamu bosala basambilo à chaque fois na ntongo oyo so oza na temps ofungoli youtube otiango osali sambilo na pokwa avant bolala osangisi ndako momba bosali toujours la même chose eyosunga biso biso nyonso tokangama na fumu nzambe to kimbangu bana ya kilongo mbanza bilaka yenge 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 na kombo ya tata kimbangu nasengi bika tata nzambi ya mpungu kalusa kuna kalukebaka kukendula ziska ndikulemvukila kubangula ziska ndikusonga yenge mukuma mfumu nzambe to kimbangu tulombele bo ingeta.